Capage TV. Parce que namoni pe Pierre Ozolanga Selembao en tout cas namoni chelika fali pour palibaya mais yo taka mais no solo pas na te saka ndenge za considérer kaka te lui pe bien saka bilo mo batu mo ya moi série mo batu ma Londres ndiko nangana Londres mo ka yebi écoute sanga pe ka passa so na sali geste ko belela kati na so kama batu basaka geste ba ko belela te Capage TV. Benzoto même yemo ko place na parti pris mutu makolo baza famille mais to pesa pontes na longi parce que to mona longi to bi ke za yo na te so comprendre Capage TV. ni même sous bazana le roi tanga makasi moi ça tanga ti akumisa moi sisoba malika mkati vraiment non vraiment j'ai poussé une parcelle il n'a pas été gars non aussi ça commence singa la bloc bongo ti moi si soka lingua contribuer à 80% na vie mobile Capage TV. mobile muso zana moi si no so ba camarade moi si muso ba basé à base okomi agité moi si moi senti que t'attitude on ba nanga échanger pourquoi biloko boye quel pourquoi Capage TV. moi et puis na basi muso ça songier o maki songi na libala yo bana mobali to mama ore mobali ya mama mobali singi yo ki musala sangozane kokota mobali kokota kana mpaka est-ce que nous moni tel point ba moi si babundi lelo te tel ko to ça kite tel mama songier na yo ki wapi Capage TV. mbote na Capage TV mobimba to yebi ke babone ba sepelaka so baboni général major Niamane Tumba soda makasi arme jamais koya to koya sarama ndoki te surtout devise na biso zara respect la considération oyo bato bazo s'abonner ba pesa biso malgré que na moni mo milinga ba faux compte amo boye mais bino bobika amo photo zongi sa rapport so moni ma finger leki to moi débordement biso to bato to tangi et puis to za vraiment na moi droiture bato belé pe ba réclamer ki o mora de la presse aye mora finga été biso to yambi muta ta finga mais pas na biso finga te aroloba merci na ba o bazo s'abonner bazo aimer bazo partager l'émission na biso so bomoni na sa nzete bo seke so bomoni mona so so zo yenga nde baloba seke mama na pembeni so bomoni nga na ye lisusu côté ba frère boye seke lité ya pete eza pembeni Pastor John lité ya pete bo benga ye bo tinda ba contribution na bino bozo mona kaka na zo mona kaka bozo ba en tout cas photo aider nga na tuni pastor est-ce que ben quoi ye pas za ramuta ba code te le roi biso alobi tenga fora te ya nanu mamnya so ya kasima fo mona sagesse Pasta, boni ba abonné à Capage TV, boni retour. En tout cas 565 côté on a Capage TV na IPCO GT. Oui bien nous on a Capage TV na système yo tant to bandara na CNL to la pété tant tanga ki ça mon ba partout ni ba plaza wa pinda na zo mona. Oui bien na zo kana ba chaîne presque belé na le kaka. Mais Capage vraiment quand l'équipe nationale ba chaîne vraiment do kitoko. Pour na moni bato na bisiko na rondi mate ba ko benga nga ba bengi. Donc c'est que Congolais pinda za nzamba pambola. Congolais za partout tous les 5 continents. Donc nous appelle à 5 continents. Pe ba moko 4 5 ité. Les autres net même sous bazabo na zo mabino très beti lelo. Bo limbisa na zo ba ko mabino te. Na zo mandenge mabete na za mutu tala kaka eleke belé. Mutu msu na zo répondre musu abenga na tokati to bandi ko solola na ko kata jameli solo mutu na mbango to zo so pas ça comme ça zo le ba fona respecter. Donc zo ngabena tala ko to boleki belé ndeko na ngamo ko pe mutu na zo mandenge na ndenga bien. Donc musu tisi ko banda benga kita musu to pesa mba komi non na répondre ete. Et que oh tamsu kanete kota na kuti yebima yobindo kota na kuti fier pa na ngai sala kate na kamuta batutu donc ta na coopérer banda na lipapa bongo sapete na robete kara par rapport à quoi parce que na moni pe Pierre Ozolanga Selembao en tout cas na moni chelika fali pour palibaya mais yo so ta mais no so pas na te saka ndenge za considérer kaka te lui pe bien saka bilo mo batu mo ya moi série mo batu ma Londres ndiko na Londres mo ka yebi écoute ça n'a pas passé sur la salle geste ko belela kati na so kama bato basaka geste ba ko belela ti elekela nga fort c'est vrai nande ko na mususu na PSP film mbote lelo pokaka na ba ndeko na yo pe so sala ma ta mbota pa na ko peso te o te en tout cas na mbote te papa die parce que na Paris ko na France batika yo papa die yo moko yeto na bi papa die o ko la papa die tali mais na pesi nde yo po ba musa wonga di te yo te na pesi nde papa die te papa die pena batika o merci en tout cas na baxi place aux âmes merci vraiment non akuti yo yebi William Manono base son titulaire coup de capitaine na PCO donc mama batu malamba ba mingi te na vie bato boboto basé bemé batu malamba ba mingi te na fungolo free o mutu mususu mais en tout cas na bitene rôle bela nzambe kaka nsona bin nzambe kaka cordo pitch na New Jersey na zo baksa bamboti msolo bandino pesa ka batu misatu mbote bato bele bazaka te na lingi bino nyoso bien na linga ndambu ko le ndambu te bino tu banding moko mais nzoto même ye moko place na parti pris
mutu makolo baza famille mais topesa importance na elongi parce que to mona elongi toyebi ke eza yo neti soko comprendre donc yatiki napesi makolo mbote te pona ini makolo asaka parti na yo mais to mona elongi yango napesi ka côté elongi mais bino tu ba mutu moko basta eza teke parti po napesi maboko mbote eza te oyo napesi maboko po mutu mosusu oyo nalobeleli wana nde mosusu baa te pasi ande te bino nyonso nalingaka biso nyonso ndenge moko so na bino nyonso ndeko na nzambe témoin ya na mutu na négligeaka te biso tu to ndenge moko na ona yebi na ona yebi te tongo lingaka to la petre to ndenge moko ndeko mopa komelenga ko tabosani ko biso pardon kaka na ndenge ya Capage TV akota na meza telinga habité pasa ngako na sako ba publicité awa na mboka moko soki atanga mboka moko ya kote kuna soki ya wapi so na soki retard ko yamba na ndenge mabete loko umele metana ko yamebo fo makama komelinga ndeko na nganza mbalimbisa yo nanga passe comme fier ben ndenge nini yo no vérité na jobsa yo na kama kasi osobate o tsaki yo pen ado na regretter ndena kan sila kan trois parents si trompe alo bebeli ngana compagnie ngabia TV makoza na raison na yi moni nzala biloko bana mike batela ngone bandeli soki ba moi biloko na moto balila te mais soki mo bela sele bando pesa mwana zanga rametiza ko makolela makasi ole ça peut faut ta mwana te mama biloko ninge bela bandi masona ba camarade libanda mwana zotala nzungu zotala ba camarade tango mandolela o mwana lokoso te amoni l'air ne kokio zo l'exceller tozo on dit à PCP réseau qui a zana droit luba mais na ningi bino surtout ndenge moko vraiment on a dit que maman le on a zana masolo moko bete peka ko yebi to fungola na ndenga kati nga kutrote na nga demo satan mfutema na ba chaque fois bozong sango simana to tangi et 3 jours en plein même makamai bi mutuna makolote mukileza nzambe biso so ba être aimé to ça nzambe ni c'est que beaucoup on a pas problème te ba ngando comme ta delfe bango za mfutema boni boyeko makam su photo e bakati rande banyemisi la ndenge ni posta ta côté là ba tout côté na banyam mais na c'est sauté tala demboa zana bambwa mbale so biloko ezati basoloka bien bazo yambana bazo longa biloko na to ndre balingani so ka damazi kitisa bagare bandi rande uti wapi envoûtement blocage to malédiction te alors ba chaque fois biloko to botanga ke za mais za na côté so bokotsa ngote quand nyoso bakenda ko hôpital les opérations te mutu msa ko kende linu tous les docteurs batara ndenge moko mais mutu msa kana yi makasi mama na so souffrir mutu msa ko kenda ndenge ko lembo kanti kambe za dovo kende ko panjo ndi mutu passer des compliments so ndako musa kena ko sekazio na kati ya cercueil vraiment parce que bino mo compli te nature ce que te biso te nzambe to yoka te mama na biso vrai muta koti lo lazate et ça c'est leur promesse tout est ko exagérer ko tshaba to ba culpabilité na mutu makambo ba yeba te to so bamba bonga ko bamba surtout ba prophète pourquoi to mona ka ba ka grave to délivrer ta faute ngango ninga ezala oye basi ba ko mo ndo yaki dia to sito longoli kana o siko to expliquer yo mais même ça ka mutu kana tigala ngo banke ngo na nyonga komina libabe na nzoto oui ça me fout mate ngaba bloquer ngaye babsina na sana boy te biloko ça ko intimider kolo mukila pesa jamais faute na so biso vrai ayam mama total la bible ndenge za to comparer total to tika ko pesa nzambe faute na likambo ya ebité selo bobo to ninge ko mele ngambo vraiment biso so na mukila bashida na bashida et so comparer ngate to comme biso tout bashida toujours tu sais que maman na so pesa vrai kolo mukila za bien privilège à pesa auto za na ngoti mama to deux fois te ko nuna basomba ka te bachela ngombongo na banki te ah je comme na ngo corrompre na hote so corrompre ki ndo za te tu osa ou mérité comment vous pouvez se faire une personne qui m'a comme celui qui l'a ongati est-ce que vous n'avez pas comme là bon je vais tout à pierre na défaut non c'est pas na pierre écoute maman comme ça mon amtu tantôt bon mengozo to kuta na ngote et kendaka mabe ezongisa na shit musu pe ko pesa yo pe makam musu pe ba famille bo le ke bele mais ça ndinga terre na chaque fois mon semble de famille d'andam ndam ko dernier sur les kati bon te te na ko sauter pour progresser quand yozo sala ba machela omiso c'est que yindi tala ya so ko pesi faut pesa bangunyo ko to botama 10 fona ki para bino 12 heures mo bongo foye na bana o ta sa mutema mabe te merci o mo sina baby say mo bana kuta te biloko na fobotika na ko appuyer poser ndiko mena ko pesa nyonso yanga te pour faire bana ngeza priorité na bana ngana boti poso ki na zati ba ko telengana o yamba bango na bandela sima ta na kufisika tala bato akufela bana sika ba zorba surtout na cimetière ya yim to tkenga bana tkena bango souci affecta lingi bana so mon conjoncture la vie na pierre so ko suko gérer bango te makam na bana cimetière ko men nganga mabandi bana ba sanga na église bana mfutema asunde bona balabala combien de bana babwa kama na balabala oroba kina ko ki charge te famille to zebele bo zelanga bana na jijaka pa ya na cimetière ke na lingi bango conjoncture la passe vina ko lia bana ngi komi difficulté bo zo bango so ni wana pour le bandingo timaka engagement ndai bemba sikande ezaka na mawakoluka o ndingo moningawa amfutema na église ba singa na passer ke bana basa bandoki combien de bana to boki bango na biona so mama tango zo vivre linga bana non affecté suka o bilo bina hote o ko tikela bana bomengo te affecté tikeli ba tango ko kola ba ko mana inyo po mama linga biso ba lingani pe no pa souffrir
papa eloko nyati wana na roti ko kena ngombala moko te ba famille ekabona wana mingi omona mama za bomo papa za bomo oboa papa pa boti passe moko ndenge na ndenge obike pesa bana affection tant ozali na bomo eloko wana pe ngomte kablo mabote il faut ba parents de ba sangsara bana to bota mona na lubwa kwa to bota na masina sangisa ba tant ozala na bomo problème eza boy libala eza lokola camion na to se comprendre projet ya libala eza quoi marchandise aponaka camion ko komisa na destination te biso ce que tout le monde qui na makambo mabe na fungo l'offrir libala eza combinaison ya deux bateaux bon deux caractères ekutani eloko zo pesa base que libala telema amour yo moni ko linga ka ko mekala ko mungu na biloko te okwa na manka o lingio linga ko na pe lengete po le kambongo to azanga mingi te ko nyomba pe na mawate ngo ko souffrir ngo linga mobala beche motema linga ko na vérité toke combien mabala ngana yebi basi balinga mbali na projet sans piaka ana mbongo te famille kutu basali réunion ko ninga mobala ote yo mortalité mobala ngana linga selonga ba tout bien ça enfutema même passer so batu ba za blocage malédiction comment linga mobala piaka mais nzoka ndé destiné na ngone petit mapamboli na fungolo free nzela bomengo ne bandela ka molili na suki futaka bien falina na ketchup merci tanto linga na ndenga piaka na ebité melole futi bango wana bokolo babilo balo ba amour mama na mona mabala oyo mobali na mbasi balingana kana pavala so na bi pavala mama na piaka mwasa ndimaka lelo mobali nzambe simba okokama po moni mbongo pesa kama ba yo yebi to ba kokoma na mbongo mabala ekoli umona mobala ko mozo kwa jeune mwasa ko mloka ko mata ezala bongo ezala bongo kaka ndenge ezala bongo mwasa ko la ka fa mobali OK ngo base siko ko remarquer mobala ngota man mobima na ma ya bando sala mabaki sakate ba ko mkuta na mabatu msu pembeni bazo mela bena mabasi msusu ba kama mso mona mbala comme na mbongo ba ko pesa ba shelmo ka pembeni po ba gaspiller jara trop omona siko to mama bana ko yabo siko moni mama bana fixe bato soka akanga ina kisi te abanga ka mwasi na ete merci ba souvenir au mwasi akanga motema lekana e boko kokango te bino bolingi na lelo bokutie ne sengo ba bandana etoko na kitikwala ozala te ya moni chaque fois soka moni ka mamba na priorité le drapeau ndenge te mais sali au drapeau mama bana affection numéro 1 ata commandé ni abetela wana makamna bino te et puis so inga boya mbangu critiquer la mwasi na ye makasi so critiquer mwasi na ye okama kaloba ayo libela nini okotaka na karo na yo te yomoni suka libanda libala les affections ko lelo ndongo lobi libala za na bien so bolingani bino nde bolingani oza na bana 8 9 boko sangisa bango problème ezate bobaka mama na ko sauter nyama loko la lion o aliaka mutu mizana batu ba dresser ça kisi na zo pe ko mosaka no ko mwana muke makasi so comment nyama loko alio ba dresser ko mapeko sa ko mwana muke nyamwa lekini banga kanda zo kenda classe itabi activité 1 plus 1 lion a yebité mais bi ko to so so muta pese ordre tina sa ndimi comment yo muto bosangani bali popo pesa inyo bana selo amour ndenge tout sibino bota ebana baki tout bo kokakati so bakoma kokosa mosi moya bala zo kosa ntoka nda bota mama ne moko mukolo moya bisa mobile ezate so boti yebisa mo mama le passé ba changer kango te mutasenga le passé za la zate za ndenge nzamba lekisa biso eza ko so so nyamwa siko trima bima na bango kala to yina libalango ndebo kutani avant continue à payer maman tout le monde a l'air remarqué biloko ne quotidien puis remarquer comment yo no mobali bolingani yo bana bosangani mais so ba pesi mbongo soso saka biloko kanai kota bana no moko biloko ebele bana muninga mukie so papa linga zo kota bana mususu bala la vent pas mona ba mankate apesa ba papa so ba pelo ka bolingele kami nga contrôler bana ezate au moins bana bakoli ba comme ça papa rando comme si papa na maman ba ina ye donc des papas zanga suivi so ba yeka maman pesi répondre bana penati na tuka moi no penati viens ici ta mama papa contrôleur mo sala kidiba benga bana na kidiba soko yeso banko sa bana ko so beta tour movement na miso mama zalati tant que kunosko bando tuma ndenga ezandi bana soko so mon affection papa boy ba ko panza secret voilà en tout cas papa maman ko to mona kapasi tala boy pa bigende ba bisi ko pata bango te mo sa bango confection moko ndenga boy mais yo tant que mama biloko ne joue ka rôle to so ko sa za kolo masimu meto makam so tela ka satati to bon sa makam sa satai ba patika nation peut to gagner vraiment ne biloko ne et puis maman même bana msupo mona papa azoka mbonga pesa kota bana ni mingi bana mama alingi mama mais bana mama mona pesa mbonga na moi autana ayana bana ayali bala si tu libala ezaka mama botani mobali meboka bwana botikala kana affection ya bana alingi ko kate mobali ya bana wana papa bana ya kotala bana yone na mutema no nzambe temwe ke olingaka su yete mais soka kotala bana ko boya te mais soka yika boy pona nini biloko yo ndeko nanga longola bazu ezanga mutuna makolo total makambo ko mema venir liboso
Oso comprendre comme nalo ba wana. Merci. Comment ko yaya ngana yango mama nazo kama na mibali misusu baninga basi bacha propriété. Ngana kama ko bali moi so ko kikumo tena kasho azana nyungu. Moi ça tient mort aucun problème. Mais c'est le jour on va nous ganganter moi si aza flair. Moi il faut chaque jour azaka propre. Maman soya basi bandana banyama. Taba nyama basi bazaka fier. Nana yakse bango fier. To yebité. Mais nzambe ninga sala mukili. Nyama basi za toujours bagarre. Nous on te so mbala la kanzeli sika baso basi baza. Pour ni so ka yilo kaka la tiki moi pour ba gozwa. Ça moi autorité mobilité. Mobala ku faka nzela pona basi. So ko remarquer libala so ke umeli. So ça moi ça qui m'a reçu pas que dia partenaire nanga. So mbatika lipeka kaka wa dia isa gumbama ki sheringa ye pona liaka bien. Que donc. Mais libala c'est que so landa lingue te mona ba tour moi ndo so moi ti pas pumba na nzete. O ki pas pumba kuna otalo test o kokanga na venir. Moi ce sont pas musazo ko so ko papa abaila ti ebita go igwanga ndanga zoba zonga kuna. Na tso comprendre. Libala ndenge mama nazo peso ba périmètre makamtu ndenge za vie za bongo. Donc quand on revient ndenge ya blague na so ko mukolani. Ba nyama. Ba ça que élection te mais ba ki au chef na biso na zam. So ba nyama postuler vraiment mais ba ki au chef na biso c'est pas pour ba tutu nye so ba ki des ordres de côté de foyer ba loi nature parce que biso tout ça ko to ba élection makamtu to ça na foyer ba autorité mobile faut ticket sale mobile pe na kata ndako yebaka autorité pe ya mwasi mi ba mso ba zanere lo atanga makasi moi ça tanga ti akumisa mwasi soba moi comme que tu vois maman non vraiment je pas j'ai poussé une parcelle elle n'a pas été guerre non aussi ça moi singa la bloc bongo ti moi si soka lingua contribuer à 80% na vie mobile. Quand ça répète que monsieur somona mobali monsieur ça ça moment bongo na quelqu'un bakota ba fille pembeni bazo autorité nyusa moi sinae moi c'était bien nazo ya autorité non moi c'est ndako faut penser que maman a remarqué biloko wana ba sesi wana vie aussi c'est moi sing oh moi ça le bateau na mutemo zo pese ba choc moi si faire centre autorité na ki mobala linginga na ba kini mkolwana bando tshama sina ndako bobima kati bando bobima ne kata bando tsheli banda zo asi makota na ndako kikumbi comment kana zamba master nana ba camarade na mibali mako ko pesa ngo berba mela rana yenda kana masuna to ai zaki somo to zepa papa ko atinda ko mbote ya chéri moi c'est comme quoi il m'a bon te moi tu fais affection mo comme ça ta dimanche boy ouais le ça te zo mama bo simba na loboko bima bo lukata bougie ata ba tutu ba quartier ba sentir que azane umbai na ye le coup moi to yeza ya yote po bima ko ya retard le coup mo zo tikela moi si tant yo ko kenda ko mona ce que la lundi mardi mona wana papa ndondi bo simba na kito sepele mona libale za mama libale za pona bo mengote libale za affection mo ki menza mbacha est-ce que banyama bakangana mapang mais comment ba za peu fidèle mo boy bongo biso papa na kati yote na moni ozongi si mokoloto bendera mokoloto ezara significatif te bolingo ezara na motema po ba te belé au mona surtout biso ba africain ceux qui alliés ces amours l'ende makasi mais moko longwaka moko on dirait pas sinde la sara ngoka makasi ke mibali vrai te bon moni ko bala là c'est pas good no bala mindeli ba ndo ba neske ba to bazati so ba kutaka babika je t'aime ata na place ba chani bag mais libale ko mariage besoin de 500 ba tu peux ba témoin on ba songel ba pipo pense mabala bango wana on est souffrir libala ba tamana alliance te libala za na motema et puis quand ça ba cha alliance ba liki ba to ba bengana ya to fana na valeur lokuta tanto ba to chana ba gité ba na vrai amour ko le cabine ba sengde moya ko honorer ba ko 500 ba tu po ba usala na ba bolingo ba na ngo pile ko le cabine ba tabagi maman ça ba formalité on a so ba vérité mukili to cha motema ndé sala to jija ba to na parents cité tikela via mutu temps et puis les autres conseil maman so za na libalo moni clair to mbala zo mena makasi pesa ke nanu ba bani ba vertissement ce qui était ta mort maman comment na lobaki le chèque ba base des okabona pas ba base exactement ma balle belé zo ke ba mi-temps le quoi na match combien de ma balle permis on peut ça moi si faut moi sanganité njoka nde moi sangana ngaki mobile fikonde ko mukosa mama comment ndingi moi so tiena ndaki ba posa libale civité libano zo tseso basi misusu ka comment il fallait c'est la nami on ba comment vanila mobile no boy azotala tala na basi pembeni libali ba respect susu ba mama loko lobi penza ndi yango seta ko tia pourquoi eloko wana mobile muso zana moi si no se ba camarade moi si musu ba yeba zia basi okomi agité moi si me sentir que tati tu no mba nanga échanger pourquoi biloko boy quel pourquoi biloko wana nde mama nanga foko zala dala biloko wana blandina la tarama be mama nde mabe yango siko monika yango to ba chaque fois que biloko wana libale bazana ngo ba erreur mais biloko musu pe ba mama oya libala yaka ndenge mobala lingela kayo mama nazo ba chaque fois nous na style mobala bengela kayo wana bana taba essence soko lingana na ndenge ba zala bongo ndenge ba vert soko ba moi si ato oboti bana 50 mobo bon mini body on ba mona que moi si nazo kola mais toi na temps biso banga pe
bando bongona mwana liputa na tro ndrim ta osa sokini kibi osali ko to sisi longola mwana nye baola kuna kifunda kenkwi okuna mwana gana zana bebe mubala zotala ka mubala zokanda kuna emo konkele asu ya ka retard kuti bolali pala la zala les kaya na mo ipina basi mususu asongera umaki songi na libala yo bana mobali to mama ore mobala ya mama mobali sengi oje ki musala sangozani kokota mobali zokota kana mpaka ese ko nyumoni telefone ba mosi babundi lelo ti tala kutu sakiti tala mama songera na yo ki wapi yaya mobali musoko kakota ndima poza mwasi ni menasa mutema to sepirate mwasi ni na mbala na je biso ba vérité mabalo to pesa sata kanga mukilité sata saka rôle ba pesa sala oza bloko mike to négliger on des bases de sécurité à vie maman il va repasser mon bali rapport telle la position il y a le repasser mon bali na makamso ko mbali te mobali nanu yambaye tunana ko ta utaki po pesa pe valeur ata saka musale zanga tina pesa ngo valeur pango bombi binu mapa izande ni kuna bona ba pesa ba soki ezala ki servir mama to bolé matembele servir on ndenga bi ko kwa soso bona mino ko réclamer mbongo mobali zo pesa manzo na feza mukie on a ba chaque fois comment on mobali pesa ko 6 mois ba soso misino betaka trop te na famille ke ndako bateke na olia bien moi 2 semaines à pierre pour le pire ko tu pia minute moi mukie résultat maman et tozoli à tête $20 ya ingabo si c'est mobali ngala mobali ko ma pepe na famille ko benga na téléphone bazola ka lokaba ko ya ba yakate mobala silanga na banga chef mkolona na ba fête mobala ko ya zoni ka cravate bazo pesa ki to ko le bukana masanga baninga pio ya moto ba ko sanga de payer ba pesa turbo ko benga baleki moi si ba yakate na si ya ba pesa ni baninga basanga na ba plateau ba loso banini mbali ba tsheli ba fufu ko matanga tala pipi likole yinda kina tomsono munene na bela fondu bakitike kana minda sama ya maboko ya retard pala l'échec mais ça comment ça na sisi mbali ngala mwasi ulingo sasa ina pesa karalia bosse sera réunion pour ko mwana mema e po pesa mwana mema aso ndio songa basi msaki funda ke na wafa ni pepe ndio peka za mu ni kumba tala za mu te wana ko monela na tamu na therapeute ni papa yo me yakane kateli pomba la sake lokota ko ma chômeur yo pe mibala ba chômeur balingi ba tala mibala chômeur na bito ke chômeur ya mabe chômeur za na tamor tanto ko za nzete elanga me to mikuti na mbula ma orenye ezate mais pesa ki chômeur ngo mata kusanso kana ndako ndo mo bimaki pa ba camarade tu na ko pesa ma mibali misu bande ba fanda surtout misu ba soke yinde azongi na politique ko la meska ba en tout cas non il a mal parlé hein moi je vois vraiment ça va non somo ni mafufu na moto kufanda kwa na masolo mi foje mobile foza ka cascadeur banyamba kinda ka kurute mais baba ke tobi mapoba na bazala vraiment mama na absolue vérité mais ba mpuko basi na mibali mi sekete so komi na engagement akoma kana ba ki passe makasi ko le célibataire mu selekete parce que fona bima pona bananga mu selekete akenda ka kurute atanga te binite mais so komi na charge ya famille abetaka mutu pona bana bongo nyamo ya bimaka mususu te azanga molimo azanga tu mais abiko bunda pona bana bongo yo mutu batiana muki nazoba makambo na vérité tout tika kopesa nzambe faute comment mutu azaka na makolomi balete nazoka tenga na makana passe azaka na makolomi balete bunda mutu bakati ba brazati lo koma pe na boutique na esimba koma mutu comment aveugle mona te melelo esimi pe na vie bongo yo nanga mama na boyi te pa to kolela ka timu koloni bako salo editi wapi wapi na hospitalité wapi na malformation te et ben même si peut-être le rappeler tout ça makam na mesa famille na boité to lo makam su mais fumama ko yo kam kilisoni te ba ko sekolobi tous les batu ba réussir nyoso baliki na ndingo kanisa kate vie za courage kwata comment na journée ba sentenga boyenga silikaka na mona kama mama lumbe kinga depuis mon consultation sangana ga réunion bali baskima fi moko bo pe de sangana na quartier ndeko na biso moko be mama ngana zo pese solo pe solo bien maman zata na bagage loko moko muke atako teka zana ngodon o mukumubala ko saka no te biki moi so na saka so komi moko a ko se dépendre na yemo ki ozalaka ko tera ka mimani dikola 5000 faut fana na kwa ko zela mobali ti na butu c'est pas yete komi ba souci o kota ba nyongo ko likelemba o kota ba nyongo bikota kota mako ko pesa kati donc maman combien no ba no mabe vite komi na ngo système mikolo se rattraper balo ba ni to bongisa ka lobile so ngana pse ke to bongisa le lobi orupaki loko komi krete zongela po bongisa lobile passer na yo ndé on a te la pété na base mingi baza malili ça challenge challenge maman ko tika na bolongo pe na championnat te to komi ka de fina biso nyos ko banga baninga te professeur ba prima kitoko bino bobinde bali affrontement moi boke na coupe so pourquoi na ba chaque fois so on doit réussir na vie za loko la veugle loko moni mutu ba so na nete mo banga ba paquet ezate yindi ça na so peut très bien wenza pourquoi bataka tomate ko kate mungu bala na kama fute baluka bana balaka na moko nima mo ba bezate to na système ya
Ils ont bomé la onza pourquoi puis on dirait il aura 12 heures ba pa tout ba côté nanda ko 500 ba pas dans le quartier ba faire sa confusion madame la jebisayo songa gigatela de que avance maman na zo peut périmètre problème to sala mo mikolo so mo ndo sala bu sala mo ezanga tina azoka ngosoni or yo zoka ngosoni tango peso 100 francs aucun nanda palais exemple yo mo ngana opepanye o segingo kangizolo oui tango ozambongo na tina poche ba fitinga na kena kwa na soko na kena mako na fanga mila moko tango olula ngati eh jo pena bien na mais moi bazo ndi yango baza vie eloko esengi bato ebele ko entrepreneur babuka mécanicien na okokate mama eloko na kamera tous les vieux za cascade vie soko koki ate kena taba Congo mutapusa za toka ya muke 7000 merci lobi dango lobi dango très bien baleki baketch baleki baketch ko bongo bata moto mikolo ke tala bango baleki na chéri bazo bunisa basi na balaba bata ma moto kako ya nini ponini vieux za courage vu basira tapaka na ndenge za mama nanga ko sala esengo ko sepesa bato nyoso te sepesa famille na yo na bato ba pesi valeur busuka poso bo sepesa mukili mobimba okundi mama te kolo mokila linga mandambu bongo yo nanga ete so comprendre mais na so net musalo zo sala eza malamu mère Cynthia même so ba loka jaloux or courage za kanango basaka nganga site mais la zone ni sous 100 fois plus que yango très bien mais mona muso zo loka jaloux ah tie kuta yebite mama botika ko pesa ko zaka supporter a banto critique jeune na terrain zana teremo na ngamba pe mapona ko chabeza ka ndenge nini ndelo ko boso ko kati omona mutaza na rubo kishafa mutaza na poto kunaweza kote kero tando ba marathon ba 5 heures ba 6 heures ba hiver mama malila makasa na mutabima okende cop yo mona pa kota seki 5 euros 10 euros 20 euros ndenge za kama bikaka to nisko kote ko fandika mukyo sa garien kaka ya yo tala soko sa gelo kote okosenga mbangu zala muta de bien mona valeur mbongo mona ne pona osenga peso mukia ba bakela ba poto nzala te eza calcul la fois kuni sema kama beso kisasa mama kisasa ko sala simo futa tata pangu te bo son pe bo beba ni otaka pesa na manka bo sala poto te kuya kuna fonyoso en poudre tout na bito ko maboko makasi pour cela lui bazo sepela pa ko maboko makasi foge kabaka pe ozo ko mona lo babana to pe jouer rôle so pas penser pour na bino tuer parce que le vie du foge le fou ezaka contre-temps yo mona ba chaque fois mama tala bataba zan économie bataba tabaliaka mingi atonda to finga ke lokoso nzo kanda tshana ba banque ya poche tina zero tabazoli longo mazo bujeka munoko azo misa ya banque pas na santé frère koza na lokumu alionti akanga ka betele maboko so bali amema kata tika batu musu bali batiko mo pa metanga kemba na nzala mutapiaka azate keba zonga shiga yo si ça on est lokumu alion bakumisa ke mingi taka leso kazolia ba nyama tu bakapeme babike to se retrouver wana mo pao le so pesca mo konga kei ba dondui maintenant là rentre ba idaka été ils sont menés sur bando ba crier yo comprendre na c'est vérité on mo mikolo système de jeu na so mo ngolana to sana boboto ba fourmi ata bazana bagarre bazobunda soka lipapo nzinze ko ibakati bagarre ikomi communauté na koko esimba kunanga simba ko to memananda so le kikilo benga quartier mobimba mama to koza ko sona makambutu ba makamba pende zo tepsa distraction so lipambo limo ke yeto benga na po makambe kende bien makamto sana ngo kongo to na suna posa mutatanga trote po ba français to ka depuis 60 ti lelo ba glomo na ba glomo changeati ata mukete na posa zoba me mutema malamu makasi zano zoba saka mutema malamu to ko se retrouver makasi avec la tamonioté so ka fufu komi 200 fois simba ba de boli tabi muto ba tia umela nati so ko ngoma nazolo ndengo bato ko no mikolo nati so comprendre mon nolo ndengo mikolo doki to lembi ba français gros mot na gros mot na ba veste mama depuis 1960 ti le ba français changeaka kaka peso tika kana ba manka to bete partir za kuinde me ko to pe exagérer kati ni bato beta bande botika kate bako ya kawa ndenge ni bakufa po sepela buti bato mala l'aise na mi sengeta na miri bakondi banya onyoso bakomi mawa uzukutana nyamelenge sengo ezate mbozo ganga uya ya omake mbona pango wu na yeke oya zo kufa intervention ofunga na singa kokufa obambako okango te mama nazo kufa mbona psa mesha nga boyo boma mutu sera kongo bach bokota kaso c'est fraction pena ma sécurité pour comme la difficulté les gens ma permettre ndenge ça mama comme ni c'est comme faillite on est tellement mis ça ba tout est créé comme tembele moi yango batiki le bele mama kama mikolo na tsaku mukolo nini kisasa biso tout comme na balangage mabe po ba ndunda matembele ngai leki trop na minoko musele zakate mais boudé ko katara 5 tela crèche et faut qu'on affection pour ça peso kata mabe alumba kuna kuimi oza langage mabe tendenge ni mboko ba kama misini ba gato ma mutata na nyate ba na ke boudé ba katara te mama na zo bisayo omona mona musu banda ko ti 6 mois ba tagwa secrété na mikolo na soko te mukolo na
papa opesa mwana desa soka balika mama botile desa to bakisa libanga munga ya kota na pilipili mwana zokama mama comme assassin nga obeni te pesa difficulté tika ben nga bakisa na munga poli ya bien. Diaspora ba auto nanga Cynthia Kapashi place nini ya kolala ya bien ezali na ko découvrir place bien makasi na Mombele Steve Loge pona bana kin bana partout monde entier botuna nga botinda nga na lukela bino ba place efanda place mort ya discrétion soko komika na 12e rue Okoti vers Prince Ozoke na Mombele avenue Lumumba numéro 6 Steve Loge place à université wana bato bakende ti yolo Steve Loge eza wana masora banka. Loge na ko découvrir na Mombele place bien pour na ba diaspora ba tuto ba na place kimia Steve Loge mwana mboka nda sa libiso to lingite o mo mundele o mwanite mwana mboka asa libiso place bien pour na ba tuto ba na place bien discrétion oye na séjour na ko lia bien moi boîte eza moi bistrot ezali loge bar ezali nyos ezali Steve Loge nenge pe na ba diaspora ba lingara diaspora raté na Afrique peut pas yaka au moins séjour au moins nini na oti Lubumbashi na oti Brazza na oti boye bo contacter ka Steve Loge réservation ezawana bato tout balinga revendre place à bien Steve Loge c'est me sous-test moi na moko ya 3 ans ce qui a 2 ans ce qui a 3 ans na habité ba pese paquet biscuit boya ba plaque ko tapanga wole limbanga na mwana ebike ko tonde za koto tana mwana mukibo tinike na kote kuna ozema ke pesa go inda donc yo makamsu fo tozonga mais na fungolo vrai to chama kam ndenge ça ba mama misusu pe maman za na temps mwana mama oko mwana ko ono moko za mwana ndoki ozoko bango mi mama ndo ndoki mwana déjà coupé à 8 bana 8 ans tuko mwana ndira bana 13 ati ya wataki wakokola nango l'air nini ozoko ndo mwana na kama ni mata kwa assassinate na mwana moteli mama na zopo sima kama mike bon kanga mwana toke na église na molonga pe ozala kindo bon délivrer po modèle memeni mwana mama te na seki photo tala motika biloko ko mwana se yo ko zumi mino kwa mwana mutu mususu ba defisa oye osenga ka mwana prière ba pesa mwana vraiment pour entretenir mwana komela mbani moko ba tayi na ngomi ya mwana oyebite tala ki bakula sapato mwana la tala ni ponja tindika na kati basaki mwana ekomesa mwana na démarche akokola nango pona ndako mwa chef sapato 1000 francs kwa ukonga bitike loko tala couper mais mwana moko na kamdo kama mwana so basaka na muninga baninga na lipata bimaka le chèque mais vous remarquez malichi comment o azaka manga tete couper na ezaka singa ko ya l'air nyonso ya zela ka bongisa yango azaka le chèque mwana tamba na couper simba on se ndio mto sa jido barera boy kanga mwana ta singa kimetu fo otali mwana ndenga te mama so ko ngi photo na UNICEF na bano bazala seki ya cheri seki mama boli msanda na no bandenga bien otali mwana na fracture mais maman nezati mwana tricot kitabo ye mata tala tricot ndirate to beti ba merke ba tricot minene mais oya exagérer fois 100 tala coupa mwana desa ngumya bana 8 doki ezo bana mibala pamba muso mona misato pamba mama na papa bangenga mais bana papa na ba bapenda bien mais tala ba en tout cas biloko wana ezaka mabe papa mona suki fa baloba mama papa fa loba oso mona te suki koli na kamera biloko na remarquer biloko to eza mabe na biso pe ba jeune mususu kako mana combien poli un petit mikolo ba combien yo tinda mwana mukia 4 balabala sombelo ko somo aye to yo sisi po apetini elanga mai yo mutema be koto tindi mwana mukia mwana tiso tindi mwana mukia tanga ene loko akomo ko sakana ka pembe akomo bateke ngaye ko sa sini mabe mwana mukia mcha lekimbango ma weninga akosa kuna elafike nayo na zao ni ali ato tondi te saka na effectuer na tindaki ye zao yo ma o mwana bitango benga ko yambango yo tindi mwana opesité apena suka elanga mai zo makasa no baka na fulu apeta ko bengele ba bike mama benga ko te bana ko me poli yo ndo za ya mabe nazo mama kama mike mama na so makambo ya vrai to mi te mama be bolingo sili
okuta na mbongo kuna baleki na miki ozomona pena po sata 200 façon ba biscuit rien ne sabi noni okokomisa mwana no muke député mama okomisa mwana no député na quartier comme intouchable ba miti fiyo sabi goga baninga mwana zongo ezati so zonga poko zoka biscuit maxi à 100 francs pesa ka mwana tant que le sakana pa baninga ba comment protéger katela ko katela o ti atindika ki lobby lobby tango zo kuna ko pesa ete même ti babeta bala comme na garde corps comme yo ko pesa lobby te abuka ki na match na talaki ba komo sona na buka ki mwana comme autorité mwana comme député a possible pa baninga sa biscuit à 100 comme si mwana député ba sagesse ko batela bana na vie yango nezangi biso ndeblo to zoma ba sai pe ko comme ça moi si pas postuler na bisa ko pe mkono wana ko saka te ke so bozu mama na bote pia ke za mon frère pesa kambonga avec l'excédent azana bande ko ne pe ba ko tala yi ezaka ti so ngaso mnande ko ne sikre fa benga ko lo mwana bungi yako ko ba misa tumeso basike pour na kamo libano c'est bala pete ce que c'était miko ngo oui mais ce qu'on joue excédent si so bolamba katana 10 000 francs pesa moi si 25 000 30 000 so tu na lamba ni senge bloka muke na maka ndunde bongo ko tika la chaiga lomba otiki moi si ne sengo makasi tant que no lamba ko tababala wonza sana somo mais ça te pas bien na bongo ko kuka opesi moi si courage et puis tant que wonza ngaba tu va accompagner pour batandinga ko somba lelo mais so moni moi ça nda wonza ko batama tama ngala keto kene tena asa na nene bonga ki ana bonga muke poto no le kanzela social fela wana kana ndunda dibale na zo moni makama mike tant ça kende wonza sombi misuni tant ko lamba na sa ko lamba no mona ko tinda moi secret tant ko somba secret milingo ba sa porte misa pembe o mela yo moko tant ko tikela bango ndamba bakomi baboy ba ko pousser les motos ça tinda bango ba ko tenir sur le bloc bien et puis tant ko mona ba la profiter ma solo lokuta na mobile na pena mikolo ata mndobe tamasha mobile na lokuta na solo ko ba milinda ba sike na solo biloko na moto soso moi baboya tant mobile ko songa na poko ba ko pesa moto lokumu côté ucha yebite moi mbali na quartier ba yibinga ndoni moi sa postila kiyo na biloko bela kilo ko monsieur ezake bela teli baninga bandambu ndambu po balambe bandunda ba peso pe poids o comment mobile azanga tina banksi ba se ba porte ba cravate vraiment ni beno basanga misalo kumyo mbali ka courage mais lengi ba se ba ya ba se mibala ba cravate vie eza sagesse ko bata mama zanga mbongo batela dignité papa na kati yote to comme na la suka o foto kanga po épisode des ebele likambu oyo ya libala basi baso négliger biloko ya kati ya mibali okomona mo sengla mobile to boka mais chemise malonga likolo okomona mo eloko c'est un pantalon ya papa mo slip mo nini ndenge bilibilo taka négliger mais mama ba beauté mama bisara sara banda babala soutien to boka kaleso eloko akati pe yango pezo sara ke mobali soka bimini banda moni o eleki abwakisi mama ndako te eloko apende mo négliger c'est ça trop moni olupi eloko za nzela kati babongisa ngo makasi koleka libanda po eza privé libanda ezaka esthétique ko banyoso mamona ko talaka liboma azambila ma c'est na sarada na protection bongo yo siko kati mama lobelo mo eza na nzela mususu po mona neti musu avala la ndana pisha mama ko toboka muko ba kutuna maladi ba ko tumbo bongo wa ngangati comment bien monsieur ta papa bela ko la azala couper mo ko so ke mona la biro fo ko ti mama bena mona ba ya couper mo ka sa na so alela ko so ko tel o nini muko ba kutuna maladi ba tumbo ba o ki vunda ana makam so sala ka tike loko kata ngo luka musu changer moi ça va kana ordre avant babala ya sukola bilamba ya papier chaba sule pikuna mais banda babala comme yo moko sukola mukadina soigno se uti na basi pe moi si pe foi bakango mama saka na moi ina ebite avant olala nika mino sana mobile ngaka moi bisa kibeba moi je sois rôle ba je suni nité nyoso tolo ba wana moi bi bakale so bisana ngo bele même batombola wapi mama pona sukola ngona ni tayo yebi so pe monsieur l'équipe nene luka tel so kazate luka tongana singa moko kanga ngo kata na odeka bete ngona baka posa mona ka mo ba dantene wana yebi chemate nani pe musu pe ndeko nanga mbala sengre penza vraiment ya kati ndeko nanga musu mona ala tie lamba indispensable batunyos surtout ba frère pe na kama ngabi mama biso pe mibali umona mobali mu na ibina lobate mama bro soko ko ndeko nanga so za duka tekele soko tekele tia tambona na loko mo bakanga lo kwa benda ke kwisa ka baso iwana aussi les liboso bata folo ba photo la ndingo yeleli so ko ki colgate tu peux acheter maximum les achètes 300 francs vraiment bonne boutique féminine so mati anyongo futa ka 100 francs nazo mano ferité musu so mona mama et puis musu so mona na bar yene mo papa nzaka masanga mais kisha minu abo kosomba ngoti so la mbina tongo kama ngwana jomaka na ngwana petit na petit na bora ne sate ataki mutolo ka kati ta nazo mano kama miki toma comme na bar ressemble petit en bien donc on se pose petit ça petit na kati on peut se bandamba pe soda miki na 5 o limo ko so même 10 tani to zo misiri sangala biso mama na so banu frère na mutu mususu
yo moko kotambola mbanda tongo ti poka pona koluka mbongo mais soko koti mbongo na poche po kotisa nzoto na place moko lia ore ozongisa rien soko sombi 10 bouteilles masanga amona ka mabeti mais po kota mala tunika plat comme toi mais ate to cher masana mbongo ebele ako se pla pona makamba libanda sala dépense ebele mais oko kota na kata nzoto ayebi te pe bombe lobi ako kokati omona ngaso leka mamu sini mukana ko ki hein ya zo mona ngo bien ya moto zo kufa na ba presse une année 3 à 4 ans moto kufi mort sibit bo sengi famille réunion ba lié yo négligence maman na so ba no frère ko négligera makambo zo kotana po te bi kati ndenge sala kati so te binde libanda eloko na pesa ka mingi surtout pour le bien soin ndiko nga chaka tama parfum vraiment duka parfum ba parfum na ba pignon so desende nga mwasi mususu mama bando kenda libala atani te kanga tanwani tela baninga na temps soko kokite mbaza na mbongo te kende ne oko sombelo soki bobenga pomada ngoni ni te ba chapeau soki change ba jani kende matete linzanza izoje saka 300 francs le matate chango pene kengo pe si sosuki linzanza izoje saka beta zanu mobile na mo harmonie vraiment c'est moi maman ça bat mi bare monika yo kende na yo ayo ka mwasi so ouais so mwasi so pas nini yo obi pena te maman obi bien maman faut ça kana temps toujours maman faut pesa libala harmonie otene fete ngo bena moneza o malonga te orga mikende la akoso ka kiko te msinzo kanda leki kuna obi mama kosi ozoka fièvre ozoka nzoto beta bavya ko ya pona zo observer o mitika trop bando bota bana 4 5 6 c'est négligeant zaka na tamé bana bakola baka moyo mama oza obo zate oza mais on de base ko mena mbali vraiment yo bi chemin vite vraiment okoza na bana 5 6 mbamo ko bota na nuti même si on a moko pamba mbale mais donc maman nazo ba chaque fois o mitika nous avons le bande na tongo maman déjà ça mi bi mec na brosser te juli peka combattre na lipeka basengana baningo ndero yo bandoki ba ucholo ba pesa na rapport maman nanga na opeso conseil zaka na affectueux donc milinga atoso bi matongo zaka na chaque jour so bi matoso ke na rendez-vous te tiako so pe bitena na so tala rayo vie yango wana maman connaît sera propreté yango base ya vie ça moko ba qualité na vie jouer rôle o belé bazangi yango mutum ça ne pierre mais tengo so le ka babité so ka za pierre to ça nango mais stratégie à vie mais yo nyoso ka boye ndile se ba frère mo pe bateaka mama chemise na tombole ba non ba DSM isu wap fo na banda matarabis ko matanika na bisi kaka chemise mo kala tango ta soki 60 fois et dessiner petit ka ko so ka tombeli pe ka be kuna to so ba mepe na wana yemo zo ko to mvute mate et puis tu as un biloko ba wo sur la petite passe makasi bongonde ba la kabelio non batupe mawesi batupe mawesi mama ki mawesi là na so te ba même c'est kauka si te na même si nanga to e kokota atokoli matanga na kotala ka succès za motemeso apecha ko leleza me kenda na komane ti nyama e biso ngana lela ba ko lelo ngana so ba fongo ça même 3 citernes ya ba 40 pieds mais c'est tout pas mais na lingi biso tout so maweza na koya ngate bembe panzani fasa na kotala kaka nani ça va mutu nani ngana mawa affection examen même c'est kauka la difficulté à vie si ça même c'est tout pas nazo pesa ba confiance na mkemiki milinga nzamba za vraiment concerne nazo pesa ka ba technique mususu pe on a le bac chaque fois que na moni mikolo pe na bac ezongi na remaki mo komsuna ke na moni matanga mo ba tipe na lupango abi merci to ko tanga lingi te bokendo saka we bozana matanga bozo mo ko le salle de fête te botika vie ke ndenge so kendi so bozana makokite bo force na niveau bo sukeleli vie ko ka ba tu sonité pesa vie le talo bo pesa raison mama ngale lo to sekinga tina satan to le bo betelanga maboko lo zo zanga biso beli dans le long comme nous avons des capacités de vivre na top tina niveau maintenant bando ko mona pe musu ba domina yo o ba toxique pe olengaka maintenant ça gamba na musa na pété musa parler le tomber na place musu ko mutuna merci ta penda ye pena jeta simbité o ninte ko ba musa la so ko mi pesi na confiance il foutera bien de vie ça so mo mutuna le wale wibula badi ko sécurité ko tata na nzara kuna usala kité yama buna fufu yaki na ngosi manzelo ke netiko tamba na makamba bato na mutu oki yo bo tsaka nzo ki makamba bato tsaka na mutu tamba kwa sana mapobe la kabela ba ba bombe baningo tsaka na mutu ko li faire baninga boite nezo ba no vérité ni comme su fotela ka mama comme su fotela ko lobela so zo ko kalika mbute fandanye tuna mutu ebe expliquer ne sera po bokende o so na mutu no pesa ni mbote so mukongo biloba loba bandu si sa mutu mama kokotsa batutu na karona ote na pesa confiance ni na be kanga munoko tala kana na kobeta liso mama mutu musozo so no kanti pirio ya flatterie yo baluka ye penda teke ko pe ba lobe simba lisute na likambo loba ki ne ake balon na version mususu ba ko pesa réseau pour bosola na ye tala ka ba to ko sola na ba mikolo la papa taba clôture na kati mundoto na et tout ça se comprend yango base donc la makamba bata mutema lokuta makamba bata na mitema te ba changer ba tebele mitema makamba longo atendeni makasi akamba saka na mutu
na ba no vérité ma battre me mitema te o ma comme ça mitema na mona doit changer de mitema comment ma kamona le kenel mitema te ya tia na ma mitema va changer ma me battre na mitu pesa ba tout confiance linganza mbezala courager système na zo bisayo famille toke malem loko ma sentia omoni ndo musa benga na bisenga makambe beli alobi pasta eloko mona zana ngwa batala ndeko na ngato zani na peyo na boko tanga peka libanda pasta pesa nga conseil tal na sani ndeko na bengisa ke na beti 15 ans na bamboko ya ye koto ko fuite les akapasi chambre salon to fuite kutu je passe du mois boulot na PC passe kutu azimu kanda na facilité pour na buminzoto mais na côté na télé pas bandi to fuite ndako na yeme ya sala ka moyi nga butu mais comment ce qui a isali na moya ya lali to na tongo ora libéré peu moi moi on n'a pas na moi sinon to seulement comme ça ya donc vraiment comment ça se passe oh c'était pas habité pas ça bon avion c'était ya manyara uti na côté ah mais mango tukuna kuna zamboka ka il faut faire c'est pour singa famille benda rekata na kati et ça que moi c'est intoxiqué et boka bonete fandi ça na misa moi si ko le baté sono mona ko bosangela ki réunion mais mais na pembele tu occupé ce mona biso ko kama coca sucré bandana masola ki sasa ki bomwana bokola pa mona ko lingaka ye après ça ndo coach ba dossier kati ouais ça ki mukili kuna boza ndenge sengeleli sinon tu es risqué bon place ta privilégié ça doit ko donner pas ka kanga bino tebino poids donc même la stratégie expliquer 1 2 3 4 5 soka moni faut benga siko passer nga téléphone na expliquer oh passe ngabi yango base place non sangabi salela mais na moni na bina bouton avec benga tinenge message bi passe ndongo lo bagi na expliquer na moni OK ah oui le mal vraiment mais comme tu vois changu na moi tala na bano ko pesa ka sata o azana ngote vraiment vous comprenez là c'est bien mkwana ni to choper masola bato biloko zo tout le monde ba mesa maman ko zo mapoyer zo tekela bato mapa liboko bando so ki kirda uliaka so biloko ni na ine so ki deseti na mo ikala obte ki desimberment bani donc zo kanga mutu lipa faux na bano ba vérité bo tout ça mapa boko ça mfutema kana zo tekata na balabala yo comment nini balongola ngo nini te lipa o teka uche na bassin tout ça tout lipa zaka na pomme rock degré moko bato moko kinki lokwa bato classé ba kaze masanga milangi masanga na kata ba kazi o tomba lipa kiki ta pone kuna mutu msanga so mandi bazo simisa na boko masomba na zo sabino bietala bozo mama na zo mona kango nkele musu le pese rapport boni kende ko changer mboko yo ngana bitando zo tulisa mapa ete ke nini nyoyo so zo teka biloko bato ko lia feba na motengi budendo o tamba na dendo so kina budena maboko ezo ko kwanja kali soko le nyoso ko kwanja soko zo ndo no somba ta ndo na te makamba vrai bo titala mama côté to pesa mfutema te environnement était ya biso afato comme te ya vraiment et loko na monongo partout était que maman so te que loko bato zo seke ndengo la telina bilamba moko so bangi sabato ba poussa pembeni ba sombe zati ole yiso ka tete yango te luka milambo zo se concordé na te que leli luka ni moko ya mwa nini bo suko comme bato ko to bazana mi bale ba sermo ba suko la moko atandi zalaka propre to tellement liboso bato bazo ko sombela il faut ba mona déjà comportement na yo et benga bango fa ba tala marchandise o mona marchandise lo ba so ba tala bina no soin o ne saka nini ke ba mutu le ko na ndenga bo so ka si malade obi malade za na combien pesi sa mutu nene maman ele ko monsieur ya 1000 francs ko to malade nyonga ba $200 na biblia na biso zona kisasa yo tu po cha mo chende to ka wo mitika ka ndengwana na ba restaurant mususu mais ça likota na se kisa mutu nyo so bato baliaka babwaka wana écrit bozo boma baninga ebole ko kima yemo mtasala bato suki ba yemo tala suki ebole ko kima kongo mukoloni epolo bien muso pesa ka tu mesh na suki mesh no moko tala ndeko nanga na so pesa biloko abi ba rapport to loba eza ya juste boto ko chamu kilimanka boko saka sataka nga mukili ozangi libala yo moko libala zaka te babala yo libala zaka ozana sheri mobe yo yebi mais si ça peut na personne conscience ça na sheri na au base so na sheri te que ne mela lo ngete po jardin succès ok ne bilana na lo ngete la ndio pona moi base au sambwa na so na ndenga free moi so luka rapena na pesa conseil makasi so zo na pesa mo zo lipa maman ke ba ko ne libala lo ngete msa zo ngabalo na profiter na bukumu na yo amoni femme na petite na pesa conseil ma bete na lo bandeka foyeba yo ne libana wula yo moko comme Cynthia moi unité ça on a tête ambonga pas bon chez moi célibataire et puis frère nanga yo ça na moi so tchana ndo comment moi si basanga na kana ba célibataire wana le rinyo so ya na bi célibataire ya ke azana mobile te ni azanga mobile azo moi si no le so ba bi mama na ye akokotse makamsu na mutu tili bali kokufa yo ona so souffrir linga mobile kama yo yebi oya bala a remorque célibataire catch prince moko catégorie charge différent papa to comme aussi ça la biso mais mutu moko lobi yebi ça papa lité a pété pour tozo clôturer likambo dot biso ba célibataire basi ba komi ya koteka to ndenge nini parce que dot niveau comme na ba famille ni ata c'était pour aussi moni
problème à dot existera nango pe ezalaka mais dot à Congo comme single ndre ba moluka fona banjota mibala batu po ba bana bango bongisa ba vina bango comme tu m'as bien plus ndre botek ça partir la Mercedes c'est la Sendo et ça raté libala ça raté bon tout le monde a balaka simple juste symbole le libala ba comme si on fait $2,000 ba tout ici bana ba ko ça kan foutre masque de veste nzoka bango te bino nde ba parents ça qui 1500 et puis on monte un bain na parents non que tu lobby te na la télé chemise na elambo yete moi je vais écouter une mari te apparence se trompe mais ça va nini mutu musomo na ke wenzi alati bilamba tina ta zopona pona soko tela apparence cholier nzo na zotala pasomba nyoso akenango mutati ba costume cravate ya temo wele ko yambe mbango atali tali mingi nzoka sombika bik ali autant pour rien boki ban apparence bo texte bana binoté libale belé na moni olobi ani lali à partir de et puis mabana msuba zoba pe balati ba laisse na soko mali ba sota même pas une année oui makaka ebebe moi na ba panzani so tali parce que bon libale pourquoi bozong sakati bo to texte bana na bino be comment do tike loko wana bo senga ningeza na affection yo moni makama so te ba ibino no bala tana mboka na lui pour mboka basenga ka cuivre Congo pau lutu d'abord c'est mboka so ici bon $100 ba reçoit pour un échange tu écoutes un chef coutumier na mboka ba ka 5 000 ba 2 000 francs surtout on mi libale tout ce que ba la moitié tu me mis 20 000 francs il y a 200 bon il y a bon banque pene ba mbongo ezoko ka bango kuna nese quand on m'a comme exagéré non moi $2,000 non 3 000 5 000 ce qui moi na bina tanga ka taper ko tanga to ba ba 5 ma boye pas ça tambonga dépense na e pas que libala ke libela mais tam si pour moi na ko tanga tanga kité ben na bon mais comme tu faut ba bozo tchabana na bino chere on botulisi bango bo tia libala ndenge moko ya puis avant ba to chere on bo tanga no comportement moi na bino na libala est-ce que ça bien cause la kitoko peut-être ma mère c'est tchabone exact que comportement surtout ça bien vraiment nazo mano fe muso mona moi si kitoko mena mama libala belé ba zo mona boye ba ta sapato kitoko mais numéro na bango te yo kama kolopasi so ninga boye kaka moi c'est na yo couleur tellement cérémonie maman boy changer langage pardon zero komi ki c'est pas mobali okenda libala ngam comment mobali honoré à la tio bag wana ngenda ko libala mais privilège pesa na ba camarade na affection na ba téléphone ko ndaka tauti misala ye kutute obo okata même maman mobali ba mangala moko utakana kite famille mobali ba ko yo so kipe bango na ba 4 étapes ba satika ki mutu alingi teto yao biloko na pona nini ya bena na talinga teto kende pona ni ba biloko yo bayana mama nanga après ce que komi bona ba hotel bana mobala honoré yo ndo bimisa manzaka nyonso libanda sona na balote yo ko ko komiki sa mama ena na maninyo na ena fufu le kakite yako sa sengete ya nanga ta banda ba balo ko talibala o koma pena ko le lelo ngishala to bana téléphone famille mobile mukemke zo yamba to tala kana nani so sitaka nini ko so ko na musika mozana ndako pourquoi biloko mama na peso ba conseil bien so ni mobile ba lingana bana bandiko na yi albito ko kabila bango nyoso yamba ta bango na affection bombisa bango ta maloba malamu ba kende kitemo sa yaya aza bien donc tu vas tout ba ko tona na ça na pesa ba ko le fufu te eso ko yaba tusu ba sa na fête mama muso mwena kena fête bambia fani tatoza na $1,000 na poche mais côté bochelier pour bena masanga musu c'est masanga kutu bisike belé mais iboko pour so avant bosser sa fête bo pona rabato ba mama kambe sa ko bo pona rabato ba ko bongo o ba kabola ba masaya ba ko protéger ka uzo tu muso so kabla mo muso so pesa masanga tinate tanto muso so na puis tu muso bete na to tanto nda contribuer ki on va mettre solo ti afin ka melingi nda bo ba ko ka zotal et puis on mena masanga muso sa ka secret tanto ka opira pas mais pour moi il est fier tanto bo saraka ko sanga ça passe ya na ba to na so mona micro ba téléphone maman ba tu muso c'est tout Android yoni so bakati kuna kache banda tika uta page Facebook atika ko ta minda so mo tuka koni quelle bassesse maman na ba no vérité ndeko na mobile moi cité ata pona basi na kondi po basi babenga pona fier ni mobile penjale surtout kama culture moko fo boye ba ko zana ngo na opeto makama mike tout est raison que ça finit en retard bo tia vie kende liboso musu no moye kenango ya awa babengi maman ora chata ekunini kutela cha kama ni ngoto muno munene ngabi oyo nini bandeko ngasa kamera prise à caméra botika ba jewana na ndimite na mama se tukutu na bodia se belé ba misawari mo na neti za mku na mona kena moyo na ngorar musu muna fungula bimisa ya mbiso achena sai mais bini makoma na kola musu 4 5 ataiba makasi ça c'est gratuit donc il pona nini musu pa mona matina na bis bena transport be wat banda se kana na nini na tu tomo bilo mama ozoluka musu na ndo to kwa na libu ba kuma la ti o tout ana keba merci nini kaka ata pasaka na bureau trafic na bureau pasaka ba joyo pourquoi tu exagérer
na bakulu bakono kutu basala yango kutu mama nanga mokutu mpo bakena certain endroit que ça passe maman na tu makamsu photo eza culture bon mais là moko na moi na mo babandeli na modération merci pour nous comprendre nga très bien ya makamsu kende to ça na moi modération esprit ya bien ndeko ana zolo bawa nzamba pambola bino ngi sauvement merci na pesi bino mbote na pesa mbote minga na ndeko William Anwanwa papa na 14 enfants na Strasbourg batika yo de cordon picho no New Jersey merci mami na Charlotte kuna pe na pesi mbote bo tragi Holanda ki leki na propre za kuna ba pasteur pa bazo sepela mikolo te ba pasteur mikolo surtout très bien batama ngomba bino ngi sauvement merci na lela bino tout mutu zo bandino ba ngate na pesi yo ndeko Crespo mbote wa kuna mwana kauka merci en tout cas so na bandi bo comme neti parti pris na bika ka bino nyoso na linga bino fort bata poto ya wapi États-Unis partout Canada merci maman yo na Canada na Ottawa na tikete maman nanga merci vraiment ndongo lobaki na sepeto so la no mingi expliquer ngebele obisanga pima bébé c'est pila rapena capacité TV en tout cas na sepeli ezani moko bien vraiment maman ona lobaka makambo obisa inga to tiango na cour nzamba sali ko sunga frère nanga yo moko yebi na payo na Danemark soki na moko mo beba ya 0032 na 32 kuna sana bika 032 code na habite sur Belgique soki peni makambo to sola ina yo merci baki na defale yote na bombe za 4 ndo moni ngao ngata na meli bombi Hiroshima ko yeba te ko beta kanu uvu bomwe na kai bominga moko na bimisaka likamba mutu libanda te quoi que ce soit na ba no vrai ngoko bisanga likambo eza ya malamu eza ya mabe eza le bebelo te bonga tato kuta na batana na bino impossible so je pas mutu mona ngafo apoza lo nga na choke na lobaka na choke na komela bombi oyo batena meli bombi komisa secret mutu te quel que soit faut ba linga ba presque confiance baso bango na mbongo te pour kine comment soko lo barato za hypocrite mutu mabe batmalo akoma ngana zaka hypocrite te ngana bomba rate bakoma bombo wote wana bezana jana bango so zana jaroneti yo mama Cynthia ozalongia batu be na miso batu mela bombi Hiroshima tamba na bombi Hiroshima babite ko melango so bete no biba monike bete pa nao mela makama tutu ba ko yebisa yo wana base ya vie secret ya moko na ba no vérité bom ngato yebisa ngato kutana kina epana ngamo na ka nye obeti selo ayo musa saka sentiment ka kutana masini moni muto yo te ngata to soni no 20 fois o yebisa nga isa malama mabe okuka ngopa mutu te faut ça na secret na vie ko mukili yo wana batebe basaki mabe beteli so pa nani vraiment alors comme tu faut ebati bon comme comme le bal bon dribble quand ngana semble que bela prière mais comportement faux ko to ko tonga batu champion bon là tu combien de batu mabala bino batu église bakasi baba ma église musuba ko batonga église balongo répéter so bika tonga ba fille poto c'est des différences qui ndoki ça qui passe azaki na mili est-ce que peut pour rapport à malamu to mabe bino ne ba maman bobo mi église ba umela balongo répéter ba frère songuer mais ba so molimo avant to prier molimo ngolo ko tiko tak ya côté local du docteur ya nani so bika bo prier tek asa pelisi aga c'est auto to comme auto ngi mais yoko na ko molimo nzamba lobi bino ba tozo bo megisi bino nzamba pambola ta obina na kota lo setina mulai mi lokwa merci tabika to développement chez nous en tout cas aux anciens na problème normal ba maman na baza trop ba kimi ça te l'église baza so comme ba ndimine bela sera la tama mais c'était biso ba nyo koma bango on monte l'église te ya la tsarani ato sur ka pembene ba bomba kapete comme rabisasa faut pende on va bien fioto en église ko fioto chui il faut sentir que wa fioto linga ba maman yo ta ba ki tambala bon on va répéter ba ni makambo ba tu ne sais pas la vérité ba yebi tous les détails ba yebi ndenge église banda ba mona passer ndenga za kisima boye ba longo répéter mais ba ki ma répéter mais ba bon église bango bino ba mama songe na bino te pomo inanga pama na beta kali sona yanga ni te sande wana pona merci en tout cas de soutien ba comment grave papa moi ça na Nathalie ka valise d'habiter na samba la ndako po ba ko papa ngai l'église pardon lui m'avait été mais au moins bilo kwa na botika ko bongo la mutema za mutema mutu nami to boy tena bien mais sikoyo mutu ene église sika nouveau venu c'est minute mkolana na école bon ba mutunga nzo treba calcul minene mona muso na école azan pour ça ikola 1 plus 1 ba ko mangunde nini ko kaza te université le ki garder na valeur te avant comme ça bano ba kena université bo pesa no ba mettre garder na valeur pour ba nyo comment pour relaxer ba ko ma 1
que nous avons fallu tout le professeur. Maintenant, on a calculé x plus x, mais il doit porter le égal à quelqu'un. Bobino va mettre. Or 1 plus 1 de base à calculer tout banane et banane. Bon négligent pour comment micro. Là tu as bien noté. 1 plus 1 bima pète sur le colis. Là on t'attend sur le colis qui a 1 plus égalité. Zala moi n'aime que moi n'engamba 1 plus 1. Bon tu dis bah tout trop. Boutique bah tu n'as pas qu'est-ce que c'est bon moi ne viens pas tout le cola. Ne tu vas de qui est le caca. N'a bien le peu bateau botter mais une apparence. Quand on a une apparence c'était très sur ligne de la vérité. De bien belle monsieur. Aux incapable de remettre en charge de notre engagement bas à battre. Makamana eza ba dossier moko to toyela ngo mama so to eliko bossa na te bandanga nango na biso bandanga na nango ta ba 800 page bikambo na pende na ko beta ngo c'est na ngana bo non o chama kam o bi bien na biso to ko cha dossier ona robe on est sûr bino na mbani wana on ko nous a charge te mon engagement ya vous ba sa yo beto na nini na pesa ka introduction nango so ça na ba poste nzoto ko mona ba tuté na ndako bengi chelito na lingio nzo ba poste nzoto quand je me dis maman qu'on a passé un bon coup on ça aussi là n'a pas du matin deuxième na musane ma bambela mutu et ça va risque à boulot mais oh ya mona batu na ndako keba conseil na pesi ko bota pesa papa même tona bana msupe to bota ba to ibaka te mati e bere na musane na toujours appel ngo na senga ba fingo ba pardon pe musu mama pardon te limbi c'est ça bere et te maman kokola kaka donc liberté na ngai mimanga na busoba fena si son pas ndimba na mais pas bana ndako to ko na fo pour le bimisi mbuma abo ya mbuma te meto réparer na boto kutanzira ba rankine mwana ko sana finira molili deblo musufona chango na ba no frère na ko beta ngo mama na sete tout le tozoya tozonga ka wana na kota na ngata sifa na mitiana ka to mi bamba biso tu to bongisa esa berere ya to za batambuki c'est to tike za bomba to ma venir mwana ko ta papa conseil musu ça que na ta mama na conseil musu mwana to ko na confusion parce que bomba ba botanga toté so mo balancer ko ta papa na ko ta mama na tante balance na linga papa to mama ko ta mona na ke ko to ko ta mona fiko tante be parana yi to tike loko wana vraiment et so comprendre ngate bi bon na fo na betongo c'est une tincha na ebitelo ba deuxième goto mama ko bon na biso awa biloko awa eza awa ko bossa nango tete mutu ya tu nanga ngota 4 phases nango to kota nango tina profondeur to mikundolana makasi et au sala bien to bebsi bana venir to ko seli satan deux familles to kabana na rankine botika na barankine na te so comprendre o alo ba o so ke kuna obi o ata ko so kenda kate za mama na za papa na fakindi oui tamba kuta simi sema choke yepa ndoko tsara pona ndenge nayi kanda mama atiliki pa bana kanda papa atiliki pa mwana so mwana zo yana ndako zo batena za koteni malamu te faut to beta cité wana vraiment na ba no free vraiment faut de toi comment ba solution to zongana ata to bana sute merere se yaka mbume bima to pesa na ba conseil to zala beto kunta to pesa ni mboti oza na feti moka mutu ne ba kala tangu bulingo zalaka benganga na ko yana répondre po ero na zalaka ibakanga to beba ni pesa makama mukili mais avenir unité c'est ça moi ko za na 4 zaka tous les deux camps n'était sans comprendre l'homme se photo bon ça miki mon ba papa moi ça to goûter na caractère mabe ko kimaka mwana to bobota na ye botie ba sebe na confusion on va vina bino ko molili on dit ça on rebeta c'était jour wana on a ça introduction on po na ko la musa maman c'est très bon frère ça l'attention mon frère oh satan fitement blocage était erreur utika moi ngamba tout alinga ka to ndo landaka ye bobotani mwana yo moko yebi to développer on na ko tiango nyoso na branche na ko ta 4 makam to ko memba ba bombe tout le temps se retrouver comme na tout là to bongisa makambe comme na pourquoi ah Jésus pousse to ke na liwa to bongisa ba dette mike te poto la na kimia sinon to la na ba nyongo ke ne li fela sama seki donc c'est comme même la mondiale ni comme son dimaki te même na li felo na pesa makama mike to zonga bouger so na bi bouger zonga giga on a lobi na kanse okiyo na poto pe na ki mambale beleza ko kama era kuna tete ki sasa to zo kama na koma biso to za kitoko basi kitoko to ka bwana vraiment boningo ba poser saka moko ni yo sa caractère na otolo ba même ya nyama kwa lion mutabi ko dresser pe ba yo kani basangani bongo biso na biso ba to ko moto s'arranger te makambo ya vrai to zonga sango je to kutana obaka ke tout le to kutana merci Cynthia to développer ka dégâts na biso ke to kota mona ba bref nyonso to la musa nani to pe ça fait faire na côté mo te biso tout ba ta ba faute to bimisa to tchana libanda pour mutu zonga na attirer les sons était abiso tout vraiment merci à toi merci pasteur to kozongela en tout cas merci la Pierrot qui a plus de vie merci la président Chabanier encore monté ma maman Francine Chapagne mon père merci la papi Mandeke merci la baro papa to biso poa misika pe awa
na kati ya République démocratique ya Congo. Merci na ba obaza libanda bazo soutenir pénalité ya pété aza wana papa azo exception na nzela na sur on stolobara to contrôler maloba na biso tout ça la rake ezala ya malamu na yebite j'aime pas roya ochawa na ndenge ni parce que ta bozo sa ba j'aime na blog bazo finga et bon en roya ocha j'aime pas vraiment to yebite mitema yango ya ndenge ni mais to yebike na ba émission boy ba j'aime pas wana le boza ra muto wana motema to wana mutute. Merci na ba obazo landa biso bo s'abonner bo partager bo publier bo aimer bo s'abonner la chaîne Nabiso et ça Nabiso bien. Bye bye, à la prochaine, au revoir. Capage TV. Capage TV.